Yanati lokole. Ah yanati nangai. Obeba nana ba misisi nyo sopuna mokonta ba wangila. Siko yango yokomi mitelengano. Ah okende wapi? Yanati obomi musale. Obomi musale okolesa mwasi na bana ndenge nini? Ba audio ebimi. Fali il fait ce que je n'aime pas moi. Je le dis vraiment méchamment. Asala na makambo na la lingati. C'est-à-dire que soit fini ni mutu. Alors c'est un abîme pour finir la mutuana. Mugoba yoka na ipsi mino pe subu yoka na pe na mutuana. C'est ping pong là, moi je ne kiffe pas. Kangambanga na yo immédiat. Natia lembi, vini nyo me mabatu vie conditionnelle. Ah, tant on a ibi sakabino lobi, voyage ou ba voyage c'est pas maté. Et nati lokole, on lobi si ko yo ba audio ebimi. Et bon pour na nini tant amate la kiona mukongo, on loba kite. Ah. Zala sérieux, aucun imposé journaliste que Azana doué à quoi y a ma mututelité papa. Ton alobina tout na nati lokole. Bino pe bolanda batutika bolanda olinga ko kabwana vieno kofi olomide pona mwano ya forma. Ah, ondima o kabwana na vieno kofi olomide. Omoni ata butu we ko umela kinotongo ye kotana. Moi pe kongala sukana ya gonde biano. Kofi après qu'on s'est pela kuna na lio Paris aningi sibilo kwa njoto minita gotanga et nati lokole akwe na mbeba biso to yembaka tika bango basangana bayebele me pako panzana omuni tango bakoni mafinga bazo finga wana gasongo audio komune nine ah audio muto saliba audio wana ya nati Yongo na muna ko batreko nati lokole très grand frère bagolua journaliste intello bagolua mon compte ba wangila za capable ya ko utiliser muta mayele po a étouffer actualité naturelle mon compte ba wangila za capable ya ko utiliser muta mayele bagolua bo beta makamwa nati lokole kara bo kipe yangote même ba nati lokole c'est un aventurier Ah ndeko na ngai yo ningote le melangai yo ningote le melangai combien de fanati lokola benganga ayambanga ina ebisi oningo poisonenga ah oningo poisonenga useki ndingu nati lokole atache 100000 dollars ko kendete eza bomba retardement ah eza micro bien poisonné ko tchalo kolokuna te nous sommes des gaulois bolaksa ki biso ki mutema mabe ebiso pe to kolaksa bino ki mutema mabe mbala suka omoni humiliation Popol Mupasula, au moins humiliation, au longwa journaliste comme a parti pris. Nati lokole, au moins humiliation, au longwa journaliste comme a parti pris. Naïbi Sakabatu, parti pris et sous quoi Kakamabe. Quelque part, les conseils corrigent mieux que les conseils. Hein? Quoi? Bah audio et bimi, n'a pas tout. Tant ou bah audio et bimi, nati lokole, oeza musique. Oeza tout à Kumbanga. Ah? Oeza frappe dans les frappes dans les tout. Au moins, ce que je connais, ma finger, ma tête, c'est le score Manduki. Baba, nous, ce que je finger, yo. Ou on a nati le collet, tant que vous avez un nom, vous avez un nom, vous avez un nom, vous avez condamné Ngaï, Balité à Kanana, Mousek Indingu, Baloba Kamabe, Bazo finger, ma bé. Zela, si quoi, yo. O finger, ma nengue, ma maman, on a tatano, babota, yo. Baba, n'inga, non, bo, kenena, bango, poto. Pour la minute, tu vas finger parmi les 54 visas. Ah, biso ba golota okipe na biso te po boye na distraction. Yango na peki sita yanga père spirituel ba golwa. Ba yokani na nati lokole, ba yako bimisa ba audio po distraire biso ba golwa. To ana somo audio wana te, to ebi ba caractère na bino, to ebi ba comportement na bino. Tala, est-ce que gero to koma na ngol lelo? Ndeti ngane na vandi boye. Hein? Neki no leka pa wilika yembete? Ah? Neki no leka pa wilika yembete? Yo mona wilika yembe na busoba na bino. Te yo mona wilika yembe na kata busoba. Hein? Oh. Oh. To yebi ba journaliste inconscient et ça ba Popol Mupasula. Ah? To ça ba nati lokole, journaliste inconscient. Journaliste parti pris. Tangu mama na ya ba nego pesa mbongo. Yo nati lokole. Yo pa Popol Mupasula. Tangu mama na zo futa mbongo na IEC. A yebi sa ke mbongo na zo futa la yo Minerva les a parti pris. Ah. Tika. Ah, niko na ngai. Uzula na ngabu epo ni makasi we moyi makasi ba mona. Apanza analyse. Où est parti Ken? Ah? Où est parti Mbuta? Ah? Où est parti Manike? Où est parti Venjoka? Ah?
Où est parti Mombaya? Où est parti Batunio sur analyse? C'est ceux de Bata mafios. Ah? Mon compte Bawangila, Aza anti-valère, n'a pas tenu Bawangila. Ce sont les anti-valères. Oh, Babo Melibuso Miziki, les lois musiques Koufi, les lois musiques Zindi Makasi. Bango Nyo soit même qui poto, moutoua série Azati. Bango Nyo soit même qui poto, moutoua série Azati. Kobana nati le collé, ti na petit fali mouan en tout cas, moutoua série Azati. Et mon anité na misu. Je suis prophète musicalement et youtubeurement. Ah! Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous, partout vos amis, pour télécharger Sendwive. Sendwive, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais à partir d'un téléphone Nayo ou télécharger Sendwive. Aux Anapoto, au Koki Koutina Mbongo, partout, dans certains pays, il y a Afrique, précisément, Bissona Congo, aux Atosana Posa Souya, pour se déplacer, à partir d'un téléphone, télécharger Sendwive Nayo, au Tindi Mbongo, la seconde, mon toupé Azui, la téléphone Naye, la MPSA, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobangate, Tara Namuru Nazana Kati, et puis cadeau, il y a Nene Oyo, ton mail bino nos bozo télécharger Sendwive, vous utilisez code promo Nanga Elengi ya Congo. Donc après avoir téléchargé Sendwive, vous pouvez utiliser code promo Elengi ya Congo, vous en a 10 euros offerts, 10 euros bonus, 10 euros wana et bah si ce sont moi un plus na mbongo yo olingaki otinda. En tout cas, n'hésitez pas. Bana poto nyonso ba congolais tout ba diaspora olingi otinda mbongo na Congo. Télécharger Sendwive, application Kitoko pour la Bissot, ba congolais nyonso ayez pour faciliter Bissot, transfert d'argent sans frais, pour la mbongo au foutate, kaka na kati application, au sali transfert na yo pende kono pour na enquêter le maté, na moulongo pour na ozila ba pese mbongo directement na téléphone na ye, azum mbongo na ye. N'oubliez pas, il y a utilisé code promo nanga elengi ya Congo pour na bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, votre va coordonner. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, ba email, tout et kosinga biso na kimia nyonso na tranquillité après avoir qu'on remplir nyonso. À partir à wana oui pour ça la transfert na yo ya ba fond oyo lingi na Congo le konayo aza satisfait malade au boutou moyo kende kotinda mbongo soki wapite na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi na sécurité nyonso congolais tout aza na Belgique na France na diaspora tout le monde na mbongo na Congo ko hésiter te Sendwive et yé pour na ko faciliter biso na ba transfert d'argent facile et sans frais. Sendwive, mbongo na chombo, la tranquillité. Spécialités africaines en pleine région parisienne chez Chiquito Papa Paradis au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. Donc laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, taba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque.
bien n'a copé sa témoignage na oyo nzambe ya ozana asalelinga na ndaku na ngai mwana nga bande kolobate ba metie ba diagnostika ki est autiste men na luki na tamboli na luki ba pasteur ba bondeli simbite comme suna vanika boy na kweyi na YouTube na chaîne na moni papa Moïse ebi singa lobi bossa na nyoso zo ba problème na yo tcha pembeni me tale la nzambe tika Jésus Christ de Nazareth azala au centre ya vie na yo ba na nzambe na sala ki oyo papa Moïse ebi sakinga na zo ki Jésus Christ de Nazareth na planta ki na komisa ki au centre vie na nga intérêt na ngai nyoso ya ngai e koma ki kaka centré devant Jésus Christ de Nazareth na ekole ka délivrance après une semaine mwana na nga ya komi koloba mwana na nga soka ke classe a ko zonga ba maîtresse bi mon na komi koloba esengwe koti na vie na nga médecin o ya diagnostika ki autiste médecin wana kaka ye moko na change maloba médecin lobi o me na moni changement salami na moni mwana komi koloba na moni mwana autiste eza lisusu te me eloko nini esalami na yebi sie nzambe ya ozana nde asaleli ngai bikamwa mwana na ngai akomi epanui vie na ngai ekomi epanui nga moko nakomi epanui mwana na nga koyemba nde koyemba recitation nde recitation na yango na kumisi nzambe ya ozana na kumisi nzambe oyo asali na kati ya vie na nga meka Jésus Christ de Nazareth komisa yo au centre luka délivrance ndoko mona bikamwa na vie na yo nazwa délivrance na nga na tambole epai ya bapaster nazwa eloko te me na nzambe ya ozana ya papa Moïse bikamwa ekoti na vie na nga. Shalom, shalom, peuple de Dieu, bana ya ozana, nazana esengo vraiment mingi ya koyebisa bino ete nazalaki na depression etungisi vi na ngai vraiment mobimba pe musala na bandaki kozwa te na luki ba delivrance epai ya ba pasteur ebele me bakokaki kodelivre ngai te. Alors tangu nakutani na papa Moïse kaka na prière moko échanger makambu na ngai nyonso depression elongwe na zwi musala makambu na ngai nyonso efungwami. Alors na kumisi nzambe ya ozana pona oyoyo asali na bomoi na ngai na lopaki deja awa Yesu liboso nyonso na sima ba oyo batambola partout pona koluka ba délivrance partout oyo esibate boya epai na nzambe nde bokobika nazokozela bino na moto. Atiye bon chef face à Dadi Lité à Kanda, mesdames et messieurs, un contre tous, Moutakala Nankolo, autrement dit, papa prophète, aloba qui trop. Makambo e belé na zo mona lelo. Dadi a yebisa kangango trop. Aloba ki bako panzana. Banani bako panzana. Vérité za lelo, tozo yeba. Affaire audio. Ezo sala biso passe, biso ba journaliste, oyo toko ya. Biso peto kokoma na ba audio boye. Lelo bazo benga bato ebele ben gra. Ezo sala passe surtout na communauté congolais. Est-ce que affaire audio et une distraction te pa ba golois parce que ba lobby Adidas ezo te kama na poto na ndenga ko sakana te. Berado Presse de Zamunda El Chapo. Oyebi ba fero yo bien. Yada danga bana le patriage fils Nkele le général Boni Lisolo ya Adidas Arena. En tout cas ba golo bazaka déterminé. Nous on est là au milieu du village. Fali abeta ki trois arena. Tu peta ki maboko lelo fere gola. Abeta na kikuku. Abeta na ebale. Tu peux s'appeler chance na bagoloa ba sepela après ta ebele de retour avec force de la musique congolaise en Europe. Ferregola va jouer à la salle Adidas Arena bande kwa poto bazo benganga et tout babi Mathieu Bonché niveau Adidas oya griffe na basket na jogging na ba t-shirt ezo tekama grâce à Ferregola. En tout cas, bravo papa Hervé pour tous ceux là yo. Ils osent là yo na batuna yo tout na ba surprise. Oyo, et rozala bientôt là na kata mikili. Na profiter na pesa merci na Chris Ramsès, notre sponsor. Ba motebele Chris Ramsès, merci à vous.
Merci beaucoup à PDG Mosengo MMP, autrement dit Tonton Kolo, Bana Semendoa Oye. Merci à Eric Moukweso Mezo Ephraim, Bibou Atoza, quartier sans fil à face à Planète G, l'huilerie et commerce. Kota ba panoza likolo ya passé Moïse Mbie ozo ba original ba mousse ba nyonso grâce à mes Ephraim Eric Moukweso en exclusivité mesdames et messieurs l'homme de Snoop Dogg lité ya kanda mikolo nazo benge papa bi sepela sepela ako sepela na nenga ko sakala te tonton Paris parisienne lité ya kanda mbote nayo mbote Mathieu Bonche Bakisaka prophète de la nation. Ah! Je suis prophète de la nation. Que le bon Dieu te bénisse. Tobengani tongo tongo. Même inabasi nanda kubasiliki. Ah! Nzoka bazoye bate ke makambo tobengani tongo tongo. C'est la vie. Voilà Mathieu Bonche. Nakoye biswe loko moko. Tango to salaka émission na yo oyo. Olobaka komonini émission. Pesela. Please, please. Les émissions moko na minute yo o komi na saturation émissionnelle. Ah, saturation émissionnelle. Eza émission o ba congolais nyoso bazo vanda bazo tala biso. Nde konanga na kosa yote Adidas Arena oyo programme o tozui et puis singai énergie sans frontières. Ah, na komi na énergie sans frontières. Et puis ce que 5 to sala 1000 émissions, to ko sala 1000. Ozate? Ah, to ko sala 1000 émissions. Mathieu Bonche, moi je suis prophète, youtubeur, apanza, analyse. C'est moi, youtube, ça n'a pas beaucoup de gens. Nako bloqué batou. Nako kangisa batou. Nako panza batou. Pe boko panzana. Merci na faire go là. Je suis de Niance, le patre Motoyambo. Yonde okangi masolo, yonde okangi terrain. Na miniti oyo, plepe congolais, peuple congolais, azotale la, fe regola. Na miniti oyo, peuple congolais, azotale la, fe regola. Esengo oba liopar, baso pesa, yango pe fere, aninga pesa ba congolais. Ah? D'abord, na pesi ba congolais mbote, na pesi ba gaulois, na pesi ba les amis de l'ité ya kanda, les amis de Mathieu, Bonche, ma koti. Ah, dégola gars, va l'écouter. Ah! Les amis de Mathieu, Bonche, précisément bah oh, à Paris na Pesibino, Mbote. Donc ça là, ça avec beaucoup de stratégie hein. Ah! Na ziba ne belé. Ya solo. Ah! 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 Non, yo boti. Pe osa mo boti. Ah! Tu au moins une mission hein. Fuzala na déjà rosa na idéologie na yo. Osoko point na mboka osoko moni mutembi deuxième voix ce que to ebi keza modogo. Ce que to ebi ke chanter wa mataka lokola avion de guerre, c'est faire rigola. Eh, avion de guerre. Ah, ndegona ngai. I ozaki diba makasi hein. Mbote na bayi congolais nyonso, ba congolais ya monde atier. Ba congolais partout, il y a République, il y a Congo, bande de konanga ba congolais. Je vous salue partout où vous êtes. Ya wenzambe tata apambola bino, je vous aime beaucoup bande de konanga ba congolais. Il y a beaucoup de congolais et congolais na congolais aza libre na choix na ye. Na famille politique na ye, oya lingaka na religion na ye, oya lingaka na libota na ye, oya lingaka na tribuna ye oya lingaka, c'est-à-dire congolais nyonso azal libre, même na domaine musical et théâtral congolais azal libre. Moi je vous aime beaucoup na lobaka ba guerre oyo eza ba guerre loyale, mais il y a aussi des gens o bazo comme ça ba guerre o tina nzoto tina makofi na boite musala o tozo sala Mathieu Bonche yo lobaka nzambe alingaka sacrifice, mais il y a aussi des gens oyo
makamu nzamba lingaka sacrifice tali bangote ye isajalianye arolianye ah po akoma na sixe biso totale la ka toujours ya wenzambe tata na biso ya likolo ya bomoi o azobomba paso batela biso batu bazwe bisanga ah daddy daddy bimana miziki daddy okoti na buzoba daddy to ebela kiyo boete ndeko na ngatango zolo babiloko wana ozo sala nini pona ngai ah ozo bakisa combien ozo pesa nini tika to sala oto zo sala za ba circonstances eza mu pepe za mu kilininge zo kende Mathieu Bonche ngano to zo sala mission awa to bosana kate yanguna ibisa ko tango ozo sala mission na ngai faut être professionnel makelele makelele to koko cheto koko lobela bagolo to koko lobela meko bosana te lobi grand boule betaki na se ya mbula wana ngano yo to lali kimia mais ya des congolais obasindi. Il y a des Congolais qui sont dans des conditions très difficiles. Et ça, douleur pour Nangaï. Quand on a ça, il y a aussi bana oyo. Baye bakate papa Zali, baye bakate maman za, baye bakate mukolo za, babandi kuluna. Ah? L'État a zoye ba nini ya okalime bana wana te. Et si koyo, bande konabiso ya este. Nde konangaï, bande konabiso ya este. Bato toa Goma, bato toa Kivu. Mungu akubariki asanti sana. Je vous aime beaucoup. Tozana bino ensemble ndenge papa Eva Lobaka to bosani binote. Ngai dadi lite ya kanda batoto wa Goma na bosani binote. Batoto wa Kindu ya Bukavu ya Masisi na bosani binote. Nazana bino ensemble na yebi ete bombe zo kweya. Masase zo beta. Congolais zo kufa. Ba problème zo bota ma ebele. Mathieu Bonche. Ngana yo watozola la kimia na Kinshasa. E bande kona biso Kinshasa baza neglijan makasi. Ba bosa na ka ete. Congo eza ba Congo. Congo eza Bandundu. Congo eza Kasai. Congo eza Goma. Congo eza Este. Lubumbashi Katanga. Jambo eno, jambo eno, jambo eno. Ba toto. Asanti sana, Mungu akubariki, toza ensemble, je vous aime beaucoup, bande konanga ba Congolais bozana este, baye oyo bozuba matanga, na lolenge ba betela ki grenade soki pe bombi, ngana presente ba kodoleas, nazana mbongo te, soki nazana ki na ba mwaya, ngoba nde konanga goma, bobo nde laga makasi, ngande konabino mutu pamba pamba, na zwata mwa kelke chozi, na gozanga teko kanisa bino. Marge tozo sepela, pour le 20 avril, Papa Hervé oya bosa na kabinote nazo senga na faire regola nazo senga na faire regola kaka ningo salaka na stade de Martin na francophonie touro petango zo kota na Adidas Arena pour mon compte ba wangila za muto alo yenge ayeba kate na mboka na ye douleurs ezali ah ayeba kate ya aussi douleur Mathieu Bonche biso to yembaka tika bango basangana ba yebele mais pas ko panzana o monitong ba koni mafinga bazo finga wana gasongo audio komune nine ah audio muto seli ba audio wana ya nati ah frère na ngai yongo na muna ko ba treko ah nati lokole notre grand frère bagolua journaliste intello bagolua mon compte ba wangila za capable ya ko utiliser mutama yele pour a étouffer actualité naturelle. Ah! Mon compte ba wangila za capable ya ko utiliser mutama yele. Bagolua, bobeta makamwa nati lokole kara. Bo kipe yangote. Mais ba nati lokole, c'est un aventurier. Ah! Ah nde konanga yo ningote le melangai. Yo ningote le melangai. Combien de fois nati lokola benganga ayambanga ina ebisi oningo poisonenga ah oningo poisonenga ba audio ebimi landa ba audio ebimi bango bazaboye na pesa trouble pona kota sko na mama na likambu po Yunish Banze la fleur du jour femme intelligente ayoka femme d'affaires Yunish Banze na kati a lost ako lesa ako melisa ria mo monegram Western Union Mama nzamba pambola yo et na bosanite la joie kitenge vision travel azo beta visa Canada dada tantan azo beta visa ya nini ya Schengen tantan
Il y a Mexique, tant, tant, tant. La joie qui t'engue, vision, travel. Trouble, mon quoi, continue à minute, on a mboka. Ah! On a ko papole lango penza batou, bien bien soutou l'église. Ah! N'a ko bete batou le wan na papolo na nyati yo, na kwe si yo, on kota t'hôpital. Voilà. Mathieu Bonché, l'obito vandi, biso ba goloa, toza na feti. Na ou te ko sa l'émission pa na yo, na ebisi ba goloa na bi, boke ba na distraction. Ngai naza école ya distraction. Katalai, mon konta ba wangile na muninga no indien, soki bo pesa ngombongo tena ko distrait, j'essaie. Ah! Lisanga ya analyse. Tozala ki ebele, ba misusu même bande ko mona bango, to bande ko vana na bango plateau mon côté. Tozala ki ebele, tozala ki ba mombaya. Tozala ki ba ken piana. Bambutalikasu. Bamanike de John. Tozala ki ebele na ba bano wana mususu obo yebi. Musala na bisu zala ki nini? Ko distraire borkeste mususu pe ko bimisa mo konza ba wangila yenda za numero e yenda zo servi peuple congolais makasi. Nzoka se fo e archi fo. Ha? Mo konza ba wangila 54 visa. Nanati le collé pas là qui parmi 54 visas. Où est 54 visés parti? Ah? Na yebi sa kon le bien était mon frère. Mon konta ba wangila okozwa muto sérieux tel okola ngai. Maloba na nganga. Ah? Maloba na nganga na yebi sa kayo. Okozwa muto sérieux. Na yebi sa bino boye bolanda biloko ba fokisité. Silence, y a la popo, kaki paka kokolo. Natia bimisa ngote na audio. Ah? Natia bimisa ngote na audio. Où est focus? Na ebi sabino, l'homme le plus ou à musical, c'est mon konta ba wangila. Ah? L'homme le plus ou à. Tala. Aigle na yebi ye. Aigle na yebi ye. Aigle ngana loba liboso na yo kiti sa moutou. Aigle, je le connais très bien. Aigle Nyama Solongaï, je le connais. Je ne dis pas des choses pour et comme ma menace de mort. Nati le collègue qu'on comprend de être a commis qu'on perdre, a commis qu'on s'il a succès. Mon compte pas wangi la lia kana journaliste est succès. Ah, nde konangaï. Yo perdre ma kasi, Mathieu. Ah? Hmm? Ah. Oyeza, monsieur, sérieté, ya Laura Sogoko. Oyeza, moutakala l'ankolo. Ah? L'homme le plus compliqué, Goldberg de YouTube. Un contre tout, frappe n'allez, frappe n'a retour. Navandana, monsieur Focus. Monsieur Silence, monsieur Yala Pompo, monsieur Yala Ba, Kaki Paga Kogolo. Navandana yo. Est-ce que, bobana, tala, ba Congolais, ba Wangila, ba Wangila, ba ta maladi, bobana, ce qu'on réfléchit sur audio, ya nati le collé. Nini zo la kisage, mon compte ba Wangila. Aza mutu malamu. Nini la kisi kaza mutu malamu. Mokotoba wangila, okozwa mutu wa seriete. Imiliasyo obino bo imilia ngayi. Ngande sikuna banda kwe imilia bino, moko moko e maleme malembe. Bayo kanina nati lokole, bayako bimisa ba audio, poe distre bisu ba golua. Toana somwa audio wanate, toebi ba karakter na bino, tu es bien comportement na bino. Tala, est-ce que Gero to koma na ngol lelo? Neti ngani na vandi boy? Hein? Neki no le kapa wili ka yembete? Ah? Neki no le kapa wili ka yembete? Yo mona wili ka yembe na buzoba na bino? Te yo mona wili ka yembe na kacha buzoba? Hein? Oh, oh. To yebi ba journaliste inconscient. Eza ba papol mupasula? Ah? To zaba nati lokole? Journaliste inconscient. Journaliste parti pris. Tangu mama na yaba neko pesa mbongo. Yo nati lokole. Yo pa popol mupasula. Tangu mama na zo fute mbongo na IEC. Ayebi sa kyo mbongo na zo fute la yo minerva leze ya parti pri. Ah. Tika. Ah. Niko nanga yi. Uzula langa buwepua ni makasi. Wemo yi makasi. Ba mona. Eske tangu ba fute la kabiso mi. Neti ndeko nanga Mathieu Bonché. Journaliste très intelligent. E na sakola ki pona ye 2024 oyo. Même si. Tala papa.
oyebi boma me mayo poto ezaka te fokoma ya misisi moko songolo pakala ah anga na kende poto ezapo na kigolwate ezapo na sali musala kitoko eloko na ah ah je suis lité ya gola je suis daddy gola toke yi message wa ndopesa message na zo pesa ba parents ba fouté la bino mbongo ezapo botanga classe bo prêter ba serment. Un journaliste apprête à serment. Politicien apprête à serment. Pasteur apprête à serment. Netingan apprête à serment. Na kolobela les antivalères. Ah? Mon compte ba wangila aza antivalère. Na batuna ba wangila. Ce sont les antivalères. O babo meli biso miziki. Lelo miziki koufi. Lelo miziki zindi makasi. Bango nyonso mema ki poto. Moutwa serie azate. Bango nyoso ba mema ki poto muto a seri azate ko banana nati lokole ti na petit fali mona ntuka muto a seri azate e monani te na misu je suis prophète musicalement et youtubeurement ah je suis prophète musicalement et youtubeurement papa na yebi youtube apanza analyse où est parti Ken ah où est parti Mbuta. Ah! Où est parti Manike? Où est parti Venjoka? Ah! Où est parti Mumbaya? Où est parti Batunyo sur analyse? Ce sont des bata mafiosi. Ah! Papa, Zala série, aucun ne peut imposer journaliste que Azana doit accueillir ma mututelité. Papa, ton alobina tout na nati lokole. Bino pe bolanda ba tutika bolanda olinga ko kabwana vie na ko fio lomide po na mwana ya forma ah ondima o kabwana na vie na ko fio lomide omoni hata butu weko umela kinotongo ye kotana moyi pe kongala sukana ya ngonde biano kofi après ko sepela kuna na lio pari aningi sibilo kwa njoto minita gotanga e natilo kole akwe na mbeba ah yaya tala. Accusation na ba audio ke yenenga za wana soka beba nina mutu bino nyo sofo beba na mutu wana ah ngane na zaboye mokonte ba wangila na beba na yo meme na beba na sule ka ukate ah ya komisa ngo obeba nina ngo beba nina sule obeba ina batu nyoso na beba na batu nyoso te tala siko ba titi duwana soko beba nina muna mutu wana ale opekisi epe batu na nyoso ekiri na nyoso elo bisaka yete Natia bimisi yango. Na yeko fano na yeko refleshi. Yango na linga kata mutu moko tu aza wangila. Ale kapeme nanga. Ako poisone nga hii. Ah? Ako poisone nga hii. Na konti ya moko ntaba wangila. Mon cher, ce n'est pas possible. Nati lokole a devoué ça. Il a éclairci tout le monde. Nenge baza wana. Problème na bango ezani. Nati lokole azo me la soyi. Yako yamba. Dadilite ya kanda e azome la so ya goyamba muzeki ndingu omonyango mokotse bawangila omonyango ke toza très important omonyango ke toza très important ezana batu musuna viba neglijaka bangote mokotse bawangila ti va demander moi pardon ah okosenga ngai pardon toza awafungano sadi mokotse bawangila nazo kamola osikone na kamola ka elama na singa nagobimisa mai nyonso okotika la tena mai mokote sikoyo eloko esala nga siko pasi hein na tala aja nati lokole na matama na ba veste alataka na nenga bimakelongi serie nati lokole badio e baudio e bimi e nati lokole tala omoni badio o e bimi pona sentimate nati lokole ameli mingi alembi ndo moni abimisi ba audio. Mon konza ba wangila batu ba lemba kaye. Memi nana nanda kwe sa lemba. Ah! Memi nana nanda kwe sa lemba. Yango moni nana, akoma na ibi lata, haka ngana eba foto, hake no sala shiriji ya mbebo. Ah! Mbebo ye, tala munene. Epi mbebo ango pe shiriji ango erataki. Ozo mona, ndeko nanga yi, natia lembi. Vi ninyo me mabatu vi conditionnel. Ah! Tangu na ibi saka bino lobi, voyage ou ba voyage, c'est pas mbate. Et nati lokole, on lobi si ko yo ba audio ebimi. Et bongo pona nini, tanga matela kyo na mukongo, on loba kite. Ah! Beta di mabanga. Pichu mapesa li tringini, merci beaucoup Bendolce Festival à Bilamba.
Adelar Matomina, double trophée na mabele. Merci na bana poto tout barota la biso. Sam Kunku le nécessaire ya aimé Kunku. Paps Mayavova. Ya Clara Mayavova. Georges Mukiadi. Petit Rossi. Aimé Ponda Dollar Boss. Ya aimé Ponda Tata Pambola yo. Nazana matanga ya kulutu na ngai chaka Congo me makambo zo botama ba goloa ba goloise biso nyoso na sima papa il veut faire gola Adidas Arena ebeli si ba wangila mitu ah Adidas Arena ebimi si ba secret pona nini nati lokola komisko kotala oh actualité na minute eke pa ba golo journaliste koyamba dadilité ya kana koyamba muziki ndingu eza très important pour la carrière nanga journalistique ah journalistique nana lingana le ba français mona le ba maté na créer français nangai ozomona c'est très important un bon journaliste ou ya tangi classe ba parents na ba foutele minervale a ko travailler na parti privé ngani na zaboye soki na moni popol mupasu la hata bo moni pembe na e wana bobali kitoko ngana o moni kaka mutu moko boye atanga me amisala faut rien ah pour okay, un journaliste que na komisa la parti pris et ça et ça c'est ça c'est ça et ça qui tokote hein ndeko na ngai sikoyo ba audio ebimi ngana zo tuna tangu ba audio ebimi nati lokole o eza musique o eza tuta kumbanga ah o eza frappe na le frappe na retou o monisko ba koni mafinga ba tali serious ko manduki baba nisko ko finga yo wana nati lokole tangu bofana na mokonto ba wangile na batu wana nyoso bozo kondane ngai balite ya kana na ba muziki ndingu balobaka mabe bazo finga mabe zela sikoyo ofinga manenge ba mana na tata no babota yo pa baninga no bokene na bango poto pona minute batu bako finga ye parmi les 54 visa ah biso te biso ba golote okipe na biso te po boye na distraction yango na peki sita nga perspective la ba golwa tozo ninga to sala makamu na biso tala papa bobeta ki me bobeta ki bien te bojoua ki me bojoua ki bien te ozomona siko banda to banda actualité ya 3 vidéo ya 3 arena et mona nakate et yeba nakate position ezate ezakaka tongo likambe botami tongo likambe botami tongo likambe botami awa na minute yo lokole ya papo ya popol mu ya nati lokole eleki tozo zele ya mutu mususu yango na mituna ke nati lokole peut-être bino boyeba kate nga deja si na trouva yo oza moins sérieuse ah nga deja si na trouva nati lokole oza moins sérieuse. Eh hey, monwe! Qui a dit que bandoule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3! Azongeli, base naye, na Paris, oyo! Yesika bozalaki kolia, komela pe koyoka ntoule na niveau ya deux fois te boye bake, bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa, chaque week-end, bilenge zongi ya ndoule, à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle, ya bandoule, bokozwa, chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4x4 grands chanteurs de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, Bokozwa CNN Alligator, Nabaninga tout, Awa, Bokosepe la jolie qui toko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche, Sombele Soukabisanga, Bokozwa Nokolias, Emel alias de Mingongo, La Voix qui cloche, et Longona Wenge, Poussana Tovanda, en matinée live, Oyo Eko Banda, à partir de 18h, Tina minuit. Kasi, Tunangai Nini, Kaka, ceux qui aimaient la Silesi, Mbalamoko Night Club, Tobu. Boîte et Fungwami à partir de minuit. Tiba 5h avec DJ Bobo. Oyo, à cause de Sabino Nabandoule, peine ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. Futur. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîte. La Katakin, c'est Tchonga Masker. Chez Djonga Twanga Nantaba, Ezwami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nasimea McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali mo boko y ambiance, na kati ya Paris, pe na France mo Bimba. Gloire soit rendue à l'Éternel notre Dieu, c'est votre frère, Père Condé Israël. Nous débutons l'année 2024. Dieu m'a mis à cœur de répondre des événements sacerdotaux sur la ligne de prière. Écoutez bien, aimé. Commencez à te faire enregistrer de maintenant. Tu te fais enregistrer pour le service de la haute spiritualité. La Bible dit, il est celui qui guérit de toutes sortes de maladies. Il est celui qui délivre de toutes
toutes sortes d'esprits. Il est celui qui bénit. Alors n'hésitez pas à nous appeler maintenant avec ce numéro 0033 7 66 27 40 02. Alors nous débutons l'enregistrement et le service. Nous clôturons le 8, le 9 et le 10 mars dans la grande salle Shinagora ici à Paris. Alors faites-vous enregistrer maintenant là où vous vous trouvez. N'hésitez pas, envoyez vos requêtes. Deuxième chose, écoutez bien aimé, nous sommes avec nos bien-aimés de Guadeloupe et Martinique. Le 16 et le 17, nous sommes à l'hôtel Les Caraïbes en Guadeloupe. Faites-vous aussi enregistrer. Mes bien-aimés de Martinique, nous sommes le 23 à l'hôtel La Bachelière. C'est là où nous allons prier le 23. Que mon Dieu vous bénisse. Non, mon ami, c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, qu'il m'a dit qu'il m'a trop sur la piste. Dans un pharmacien et formation, dans une formation à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie, et puis dans un master à niveau à l'université Marien Ngouabi, puis à niveau à Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques, thérapeutiques, naturelles. Dans un livre, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de la nzete na biso ya Congo. Qui si nous sommes au monde à la CRMTA et subir essais toxicologiques et puis essais cliniques. Ils ont la différence dans le biso, dans le tradit, parce que et subir quand même, moi, études et bénis. Et puis, qui si on est à la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont l'autorisation d'ouverture, ils ont l'autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Si on doit produire la CRMTA et puis on peut demander à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence entre les autres salariés et les tradis thérapeutes ou les naturaux thérapeutes. Et où y a un biso? Donc, il y a un biso. Awa na laboratoire, mes amis, docteur Pichu Tonele, y est des savants. Obebi si musala na yo. Obebi si carrière na yo. Yo moko nati lokole. Ozala ki journaliste respectué. Ozala ki journaliste ozala ki na audiment. Lelo ba bosolo na politique ba eko le kabino ponani. Yo na bosolo na politique mutacha komba li bosona. Nati lokole te. Ah? Bosolo na politique to yeba ka ite. Basa bano ba bimika lobby lobby awa. Nazo ba domaine télévisaire. Na AGT. Na domaine télévisaire bosolo na politique abimika lobby lobby awa. Tala niveau à concert.
signature ya tete mo konta mboka tindi boso na poti kende ko vérifier Adidas Arena si c'est confirmé yo nati le collé au monde bo kabi poste journaliste respecté oh mutu no sabale ko respecté na ba confier au lomi dé le lobby mi info papier ba pangu sera nien ah le lobby mi info papier ba pangu sera nien ozomuna tala nati le collé bino hein to tike la kabino tan to tike la kabino tan bonsoir kabiso ba zobate to tike la kabino tan oboni ya kukunenga bimina mpoisa ngapena na vandi boy ah ndeko na ngai po boye ba ngai ti hein ngapena na vandi boy na ko sutuke la nati le collé ya manga et na so pesa siko mode ordre Museki Ndingu nati le collé attaché $100,000 ko kendete esa bombe à retardement ah esa micro bien poisonné ko tchalo kolokunate. Nous sommes des Gaulois, bolaksa ki biso ki mutema mabe et biso peto kolaksa bino ki mutema mabe mbala suka. Omoni humiliation. Popol mupasula, omoni humiliation. O longwa journaliste comment parti pris. Nati le collé, omoni humiliation. O longwa journaliste comment parti pris. Naibi saka batu parti pris et suka akaka mabe. Ki parti pris ou suka kamabe. Ngalelo oyo, naza père spirituel ba Gaulois. Mais avantage n'engage ça pour n'assemble la capé pour n'abat confetti, ah, la confiette, ah, n'assemble la capé pour n'abat spiritas, ah, n'assa tout terrain. Mikolo yon azo assemble là pour n'a déplique, pomba na fabricas maestro. Bagoloa, tous ceux qui nous consommer dynasty live, album n'a biso dynasty live, et ça album mondial, album préféré, album au bas congolais baso zila. Papa, na minute yo, talande konanga yi, collecte sa une semaine ite o raté billet. Ah, o eko sala guichet fermé. Ah, wana minute zo kaka billet ka kanangi pa, talale ketchu le bazolela. Le ketchu azolela zo luka kote a poazo billet, mazo kokate. Alobi ezo laksaka plein à plein. Plein à plein. Ah, ezo laksaka plein à plein billet Cécile. Goloa somba billet. Concerne Abisso et Roberta Makito et Roberta ma propre. Bino bomi tout à gato le bozabe international. Bovan ané international nabino. Tozan Abisso na somon angote. Tosengi bino pete to koma be international le gola bino. Pourquoi bino be international bozo kipi ma kamaba locale? Ah? Bozo kipi ma kamaba local. Boti kabisso na ki local nabiso. Papa Hervé Fere gola. Nae bisabino. Ngaï. Mounou mumbate. Ah? Ngwa kati di mwanantem. Nayana biloko nanga nyonso natika te logo mogote yango na ibisa kibino bago baba wangila impossible bo ganyenga na débat musical ah ponga na swana bako swana ya ba spectacle tala ngane na zabo e papa toko swana pe mutakala yako nanga i konsala ma sekite ezo mona merci na assistance ya mon grand frère Dieu merci memba Dieu merci memba Bakisa Yajo. Yajo. Dieu merci. Memba. Bakisa Yajo. Na. Dieu Makola. Dieu Makola. Dieu Makola, mon petit frère. Il est pas au talabiso. Et ton petit mbote na Chris. Ramsès. Le jeune producteur. Son émission. Chris. Ramsès. Mais nous sommes en production. Ah. Chris Ramsès. Au Bosani, Yannick, ni à Rombox. Wana acteur à film, acteur à Mbongo, l'homme de Mekato. Yannick, Kini à Rombox. Et Ningo Bosani Sangai, Maison Kitams, Pablo Kitambala. Wana Mutumoko, Naye Bisayo, Asa Mystique, Ya Papi, Bunzi, Papa Français. Oningo, Tala, Oebi, mission à yo. Mathieu Bonche, aux apes lengye. Ah! Nati lokola sambwakate a soambwe. Na minute omo kotaba wangil na pesa gyo de voix. Tikabana bayemba. Ah! Tikabana bayemba. Ozo ku encadre ba musicien ya 40 ans, 45 ans, age moko na yo. Bazana succès de bokoma équipe de danse. Ah! Kobina na kobina. Congolais sikoyo aninga vivre rumba. Bana Suisse. Bana France. Allemagne, hein? Belgique, Italie, Bokita Mbangu, place aux Ali, Somba bien na yopo. Na mona na ngaba concert na mokili, mais ekozala concert moko historique. Adidas, Adidas. Adidas.
didas na didasi et puis eloko se pelisi ngai mbala liboso na mona tala te fere fere ba me mali kambote papa oyebike place au fer azobeta ezana nu balati sa chasser ah avant fer abeta fuba kata chasser ya didas ba finika ngo kapo ya didas kiese adidas mais bino bobeta kandule Nandule na bino boteki saka nini? Ah? Nandule na bino boteki saka nini? Na minute oyo histoire confirmée e kozana musicien moko ba kotanga kana histoire ya Congo. Ke ateki saka griffe moko Adidas. Na minute oyo même na patron ya Adidas a juste mal à l'aise azo comme azo kamwa pourquoi ba lo ezo kaka soke bimi c'est fini. Ba lo e bimi e sili. Papa il veut faire go là bagoloa tous à la concentrer éviter distraction makamwanati le collé nenga na ko lobabo e abu pia et si là muto qui paye ngote parce que nati le collé na popol mu pasula ici to tanga bango ba irresponsable ba chroniqueur musical. Merci beaucoup, on est presque à la fin. Merci à tout le monde, on se retrouve la semaine prochaine. C'est là. PDG Mosengo MMP MMP autrement dit Tonton Kolo Bana Semendoa Oye Basakata Oye Landa Tala pardon hein Msuna olobela makamba audio ngapena ningina bima irresponsable audio eza sa balancer na ningi sikoyo ayanati yanati yanati lokole yanati na ngai obeba nana ba musicien nyoso pona mokonta ba wangila siko yango yokomi mitelengano okende wapi yanati obomi musale obomi musale okolesa mwasi na bana ndenge nini mokonta ba wangila za aboma relation oboma ki relation pona ye yanati muto mayele yanati obimi zoba yanati Tozo c'est la vérité et tikaliyo. Ah! Nenge to cela qui ba vérité pas maniqué. Yana ti pe na minute lo ko ba niko finga ye, abandi ko sambwa, ako kanga motema te, olinga olinga ti na ti lokole azobi misani oso. Ah! Yana ti bimisa. Ah! Yana ti bimisa. Ngani na zaboye, vina ngana komanga susi na ngamo konta ba bangila, asambwa indirectement. Ah! Asambwa indirectement. Ah, yana ti. Yana ti na pe ki sa Ayo, nalobi ya nati, yo zalom le plus intelligent journalisme. Me ya nati, komi lo kwa mwa na mukebo enenge nini. Ya nati, koti na buzoba pona nini. Ya nati, zalaki journaliste o yamba gabatu nyoso. O yamba Kofi, o yamba Wera, o yamba Fali, o yamba mutu nyoso. Me yo kega o yamba ga mutu mogo mokontaba wangila. O ya mokontaba wangila. Siko tala lelo o nengo samwe. Omoni ye, un bon journaliste, mituna ba question. Mukolo papa na ba neko fouté le mbongo na vie journalisme potanga ayebise ko na fouté le mbongo ya parti pris ah le loto suki wapi on se retrouve la semaine prochaine merci à Arsène Toya les jeunes millionnaires Francis Mavipi Yaudi Lomampouya, ya Jordi Samba, bienvenue Vangasele. Freddy Matete. Samba Samba ici Bangonyoso. Ah! Abanaki na popol mupasula. Ah! Abanaki na popol mupasula. Ah! Asugi na nati logole. Nzamba fere gola za makasi. Ah! Nzamba le padre za makasi. Jésus de Niyanso za na nzamba solo. Jésus de Niyansi na musique photo fuka mela yo. Oza numéro 1 le padre. Le padre motoyambo. Nzambe na yaza makasi, nzambe na yaza bolingo. Tala mokonta ba wangila, ayebi si memi na bare na mususu, bo kangela fere gola ba porti me fere, aza mwana nzambe, nzamba kofongo la lidusu, o fere kokota. Bino bo kanisa ki lokola ba nati lokole ba popol mupasula, kliki o bozo sala, bo kwa bese via fere. Via fere, esito yembe la bino. Tika bango basangana ba yebele. Mais bako panzana yana ti lokole okosonga boko papa ah okosonga boko wololo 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 zele ko komela yo bulai bokole ko komela yo kilo siko yana ti lokole ozo welela oyamba muzegi ni ebongo ko fio lomide ah ebongo ko fio lomide o kote la wapi. Merci beaucoup, Dadilité Akanda. Belle émission. Restez branchés, mesdames et messieurs. Belle émission. Le 20 avril, Adidas Arena, Nabike Bandeko, vous allez bien. Maman Lisa Loboko. Maman Lisa Loboko, soya Adidas Arena. Maman Adidas Loboko. Maman Lisa Loboko. Y a papa mémoire Moudimbu. Maman Odette, Sibambe, femme d'affaires.
Tozoke na ye arena arena na arena si Dieu chambo petit Jésus mon passé ilolo c'est ilolo karambongo biso na tokuta na Adidasi arena trésor bozo na Mandela Weston Mandela Weston impressao Esaïa ko yinda yaya fere obaloni mabele ah ego comprendre fere ko la asa tremblement de terre fere ko la asa tremblement de terre maomozo azo somba biye tokuta na kuna et puis awangila musuba be ngai balobi papa oh to rataki ko yoke pa tata wone ya monotoni tozo cela les padres toyo kaye a confirmation mavemba les jeunes Lyon Baptiste pete pete arena yango wana tokuta na wana bale ya dimbi mama social boza ebele ba Eric Mauta depuis Chicago ba couple au tete papa Timothée au tete na mama Amanda au tete depuis Canada ba fiston Bidozel impeccable rendez-vous est pris le 20 avril Adidas Arena et pourquoi pas Georges Makiadi na kata Paris à Ozala Arena de Paul Kassongo passeport rouge neti lokola sambwe mabe neti lokola sambwe mabe non biziki ba memela ngo bote yango zomona de ganso oyo moi muke na koma ko mona ba koma ko luka ba chanter moi langage oyo Vincent Chiluzina Frank Stemai ba koma ko luka ba bonse po ba yebiete likambo esuka kamabe yango ke na kima na ye yango ke na kima na ye ayeba kete mo konti ba wangila soko landiye shit no yeko za mabe ngana kondana kanza menenga longola ngapi mena mo konti ba wangila lelo je donne mon dieu merci beaucoup on se retrouve la semaine prochaine Patrick Image Triske Makengo. Toi aussi, c'est missionnaire, Triske Makengo, garçon très très responsable. Et pourquoi pas la Valandignon, ce bataille à Gibiso, Tokuta Lambalassima. Toujours avec 001 Mathieu Bonchier, autre Madi, garçon très très responsable. Les chouchous de tous les mamas, les chouchous de toutes les belles filles. Il y a de partout, Balobi, Ketsampoyi, la fille de classe, Ketsampoyi depuis Paris. Gladys Ngoya, Aigle Jaune, Patricia Chungu, Nana Kisala, Flandine Kitebe de Long Jam, Dajongwai la Mokonzanjili, Tozokutana na Arena, Adidas Arena, Bera de Prince des Amunda, El Chapo, merci beaucoup, bye.